agence nangai na kombo ya Old White Business GP nazali na adresse oyo 100 West Green Road London N15 5 Alpha Alpha. Tozali na contrat na ba compagnie minene entre autres DHL, UPS na FedEx. Biloko ezwaka obe 3 jours pour commander destination finale. Bon, ils étaient pris ezali ya malambu. Pri ezali ya biso moko ezali ya DHL, TDHL ezali pona komemela biso ou bien ba compagnie na mususu pona komemela biloko pona kosonga biso mais ba pri ezali ya biso moko bana mboka. Donc na sengi na ba oyo so bazana mikakata na routine na biloko ba sengeli ko sala biso confiance puisque ça depuis 2007 tozana kati ya mboka kotinda biloko donc mitungisi penda na ba client ou basi ba yebi bisika oyo ba yebi et puis ba sala ka biso confiance mingi. Biloko ekendeke pas seulement na Congo ba mboka nyonso esika wapi DHL akoki kokoma to azalaka bango nde baza ba partenaire na biso ko bango ba memaka biloko awa te na destination donc soki biloko ese longwe awa eza sous dans disposition ya biso agence te contrôle comme na maboko ya DHL. Qu'est-ce que tu n'as pas na mbongo? Mbongo te mbongo tozaka kosala pour le moment eza suspendi mais na mikole koya bato bakozala fixe na ndenge nini bisika wapi esengeli totinda mbongo puisque tozali kosala yango ezaki mpe na bamboka nyonso ya mokili lokola kaka Western Union mais sika sikoyo toza na contrat moko d'ici la bato bazala informe ntango nini tokobanda. Kompani na ngai eza na kombo ya Old White Business GP Limited, c'est-à-dire ezali kompani ya masolo etali business naza na posa pe na bapartenaire oyo bakoki koya tosolola pe na makambo mosusu oyo ekoki koloba maawa te. Alors adresse ezali kaka numero 100 West Green Road London N15 5 AA Alpha Alpha. Donc bokomona yango na se ekobanda kodefile mpona bino bokoka kobenga